mo Afrique to kumina passe soko bo mo contingence to Afrique baka mata initiative bo vande sika mo kumiri kamunini za kutongosa biso boye balukanzila ndiba kukutia barrière soko batu wana minene ba vande sika mo ko balubete med kamunini za kutongosa biso balukanzila balongola likambwana nde tobongi samba na malamoko en un clan d'œil terminé kasi lelo na kati na Afrique mobimba bamundere soko bango bamonene likambango yo bani ko ma ndenge mususu basangani abatu balungu kuna mukiliboye abatu balungu na mukiliboye dikamonene oyo malamu de tobongisa boye kasi na bisu zadite kasi ni nezangi betu salaki ba université tokena ke kujwa ya bango mingi les 3/4 de ce que nous faisons toke ko copie yango na mabo isika na bango yango ne to tuni na ba diplôme et kasi patu kala to zala na raisonnement patu to bongisa moyi zalité et loko moko izangi biso to zala ko lokaka yango te ba papa ba mama yango na pasi esiye na zala ke kolanda masene moko kona na kata na ndako baninga kasi to sokola ka yango te okana kolamba misi yango ndenge nini soko itondi na zelo moya kulia yango izali te okutika yango kana sani wana uzali kotalaka yango tokopola kaka sika wana to yakoli mingi lelo yo ndenge nazali kumonaka baninga mawoyo malobaka beso tango seleki mango yo no bakumonana to vivre mondimi ya papa siboki mbango solo tolami bafingio bamoni yo eloko pamba kasi tambula na bebeko kubanga na yote tambula na bolingo bolingo sikasikawa yekumi ya ndenge mususu ndenge na lubi ovande sika moko na bapakano batyo so yibi ye wanazala ka kimbangisi soko basi ba yibi yote yo zala ka kimbangisi attention na conduite na yo attention na conduite na yo soko boyote okomona mpasi na ndenge nini atandele pezedi kambuyo kuluba yo kimbangisi ko kusala mutu mabete yo zali mwana papa simo kimbangu pani lola na matamba papa simo kimbangu te lelo yo to kumina pasi lelo yo to kumina pasi solo soko na zako lana makama ndenge manguma kuleka na zali kumona pasi na mutima batata ba mama ndenge to lubya kimukolo wana to tundi awa mingi basi walembi makulo masema lembi pati to yaka na centre lelo to bondeli awa mokolo mayenga boka na ko bondela batuna bato esika na bango le 16 takobondela ndenge bakolubela biso pana boyambe bapakano bakoma fe bandimi le 22 décembre de les communions et en 1991 la toute dernière de l'année mundi ma papa si vous qui bango attention mundi ma papa si vous qui bango sala zala solo mundi mi
ko bongo satende ateka ngada sala mutuana na ninga kayete o ko la kisana muninga kanda ko sala ye passe. C'est bien beau, mais attention. Yo mu ndimba papa simo ki mbangute. Mupakano za ko landa kayo. A convaincre na yo na makamna ye alubi ete talana kuna boyina boyi. Yo mundimbe ko la kisana ndenga wana yempe yake kusala. Mais les sous moi les élèves kayete na yo di sous ça dedans. Mondimi ya papa simo kimbangu tala na papa simo kimbangu ndenge pasi ya mona papa simo kimbangu a imité vraiment matambe papa ya nkolo Yesu atambuli na yango ya kutambula kana yango tina suka na ye kasoko bistolandi ye tolanda ye hypocritement na kati na mutima na yo zalina makamu ya ndenge na ndenge surtout oyo kusala baninga passe oyo kusala mabe togo zana le kandi swana te to zalo ko kende etekale boketo kono kukutana na balabala oyo ndenge na pesa kabenu lesese ndenge na pesa kabenu vendo tongana lota kitako tozala kina mobembo na bisena kunzulu mai matunda ke entre Kinshasa et Brazza moya commande de soso bami sena ibite soko boyibi ndoto wana soso totala kaka kwa ya pon wana sika yango ezali na lubira ke yango pe wana kati na centre kaka tolingi tokota na kati na ndako tokusala inauguration na mukolombo ye bachika bakatadi banga na kati na nzila poate tokota na ndako na biso te na lubaki na bini yango soko na lubaki te tokotala tango soko di kamunini wana boloba papa kumi na maloba makasi pamba te bosibo mesa ni ete solo mwana papa mwana tata nzambe akosa makana ete pamba te inspiration izali biso nyonso tozali awa tozali na inspiration mais ba inspiration wana to étouffer yango pona nini ndenge naza kulubaka to étouffer makambo na biso kitoko or que yone ezali suka na mwana bakamateli kambo nyonso bapesi na yo kasi yo moko ozali kobebisaka okamati eloko na yo wana oke kodebisa yango na baninga kasi nzambe na mawana ye alobi ete ya solo bozala na bolingo botosa mibeko ebosala misala voilà mokumba epesamini biso na ntango oyo me toyibaki te nde ezala biso pamba te bato minene bazali nde bato wana bakokaka kosala mosala wana kasi bakoki te mosala mango bapesi yango na yo moto pamba universitaire bamoni butu pamba pana nini okoteki mbangiste yo universitaire pe oki bato bazali koseka yo ebe yo pe sika wana obandi kujunga kaisima yo ka ku décrocher diplôme na yo na université nini na kati na mukili o kamati diplôme na yo yene yango na kati na Zaire ya solo obongisaka ba encadrement moko kitoko kuna puto tango kumi na kati na ndako talinda kwa kitoko ochi eloko wana kuna na kati na porte mutu sokota atala diplôme na yo atala ba doctorat yo evi kasi diplôme yango ekusala te tozali ba ingénieur ya ndenge na ndenge kasi tokusala ka eloko te lelo yo ndenge nazala kuluba na bino
tala na kati na mukili mu Afrika di kamo izala ko yera bisu dengelo bakibata l'Afrique tikali moke yango kana ko kwena ibale bisi ibale wapi dogo to kana ko kwena kona na la mer na kanisa bisu bato kisasa pote avande to kuma kona na la mer bato ya banana nyonso to basili bato boma basila kokuma wa zalama tamulai ibale dini wana balubaki ayeya fungula bisu na yo kasi bisu africain to zal ko tale gulu kula soko yoni na ibite on dirait vraiment to zali ba tibisu barrière moko munere ko na de bosona biso pate to talate lelo yo ndenge na lubaki moko mususu ndenge to kiti boye lukumu ya bisu bazairwa isili nini zanyi bisu batuna mayela batunda basava na bisu bazali ebele kasi lukumu na bisu ekiti kasi tusala koyiba ntena kokita lukumu na bisu te to bengami lukula biloko bizangi ntina on dirait to yibi kuluba français te on dirait to yibi kuluba anglais te on dirait to yibi wa minoko na katira mukili mubimba te kasoko to bengami babololo isikasakawa pamba te eloko izali kulungwa na katira bisu mutioso ayawa alubiete Zaire ezali paradis balobi na makonjera bisu soko bino bozali na maladi awa toute l'Afrique est malade mais to koyiba ntina te na wakaki mutamuti ya Senegaleo ya yaki yepe alubaki soko bino bozali na maladi awa bisu yonso na kati na Afrique tozali na maladi mais tozali ko calculer importance na maluba wana te au lieu de étudier yango au moyen te to beti maboko isili mimpana nini kuna nandako nangai nazali na maladi bongo ndako tata mpaku bio tata wanzonga sababu azali na maladi ano maladi dengende azali maladi dengende kasoko ngai nazali maladi tata wanzonga sababu bio tukuna ndako na ibaza maladi papa tayibi papa dengende nani ube oyo mama ube yo tata asoko papa zani maladi vraiment biso mususu tolinga kande to kamata maladi na ye malabu ndi yazala njuto kolongono wana na ibi yango mingi bokolo bakango meme nakati na mabonde na bino ndako kaka yango kasi watu wana balubi ete soko yo Zaire zali malade toute l'Afrique est malade ba amerike ba yekolo bana biso batela meke kaka wana biso balubi ete l'Afrique ezali paradis terrestre balubi na mokonje na biso ete yo za kutambulisa paradis terrestre est-ce que biso batutoka katika mwana ekotera kabisa na kati na mutima epesa biso mwa raisonnement to yiba pana ndi babingi biso ndambuko yo ndo paradis terrestre sikasikawa bien na ibite esika tozalo kokedaka pamba te to bosani l'essentiel to kamate makambo pamba oyo to china mabenga na biso talampasi ezale kaka wana kati na Zaire te ezali kaka na Congo te ou bien Angola toute l'Afrique est réellement malade mais tozali koluka nzela nini mpo ate toyiba tina na malade wana pamba te soko toyibaki tina na malade wana nde tokoluka nzela tolongola malade wana toluka nzela médicament oyo toswanyi malade wana oyo médicament ekolongwa na putu te nakanisi bato mingi tosi toyekole na putu totuni na ba diplôme ya ndenge na ndenge ya ba doctorat ndenge na ndenge ba ingénieur ndenge na ndenge kasi wana te kisi wana kulunga na putu te kisi wana luka na kati yang luka yango yo moko ezali pamba te soko totikali kaka boyo solo mpasi zali na biso tolo
kanzila tomiyiba biso moko tozali banani panene tokumi na baturuma ya ndenge boye soko tokandisika kande hapa na diplome na universite ya solo eza na biso pasi mbisi kupolonda katina sana tomibongisa baninga tozali kokende lelo le 1er décembre dimanche le 8 après le 15 le 22 to les communions ah ba mama ah ba tata ah papa ye pe na toujours na makambo ye ya soirée spirituelle ah baninga ya mingi bomoni nga nazala kurendre bino mauvais service mingi bakupesa nga raison mingi basi bakeyi soko otali molongo na bato oyo bakufile na butu otali na kati na molongo wana mingi mwa ya kuleka izali te mpuse na bango bachunga baya kuluba na yo ete moninga ya solo enzame za kulakisa makambo ebele maza kuyela kabiso mwana baba simoki bangu kama tabu ndimi na yo tiango liboso tozali kokende yo vandi pempe na bapakano soko bango balubi ale toka na kuboma mutu wana yo pe o confirmer ah oui vraiment ye wana mala mo de boma ye kasi yo muinda te hata kwenda kusala ni kamboyo na ndaka moto boye yombe ondimi me muinda otiki yango wapi ebe kubusa na tende ndenge yomoko ndimi na kie okumi na pasi okumi na niongo detu wana mpona kufuta yango ezalaka matata donc malamu neto mibongisa ezali ntango na yo le 1er décembre, le 8, le 15, le 22. Ezali ntango na yo. Tosenga bulimbisi pwana lesumu ya tata Adamu na mama Eva. Emingi boseki. Disumu nganda sali tegere kusenga bulimbisi. Bisu na bankoko na bisu batikila kabisu mwa makambo. Nambuka na bisu soko nkoko asia kufaki. Ngai na kukushwa example nkaka kuyela iya siya kufaki na ye ndenge siya kufaki soka lobaki di kamumoko eza kutungusaka kati na fami mobimba na ibite mbolandini nkaka kuyela kufaki kasi ngana kuko kuna kulubana kaka kuyela de kambo kulakisa pasi na kati na famille ya solo ngana sana dua kulungula yango mena ndenge nini wana yasi ya kufika na ye lelo yo ngai na yo tozala kume préparer patata senga bulimbisi aba mama aba tata na bambisi ya kupola na kati na sani te boyo te oju sukula bongi sa penza isiga kitoko oju sukula bongi sa isiga kitoko bongi sa ngodi bela soko tango ngo lambi kaka kitoko bole zelo ezale tena monoko kasoko kabatika bambisi yango tiango na kati na sani yeah osukuli yango te opasuli yango te yomoko kubwaka ngo yomoko banda kusanza mpanda sulu mwana papa simoki bangu tomibongisa biso tokosenga bulimbisi mpasi mukili mwa Afrika tokumi na mpasi mukili mwa Afrika tokumi na mpasi soko bomo konje nyonso to Afrika
bakamata initiative bavanda esika moko medika munini eza kutongisa biso boye baluka nzela nde bakukutia barrière meme wana kati na mokili mwa biso soko bato wana minene bavanda esika moko balubi ete medika munini eza kutongisa biso baluka nzela balongola likambo wana nde tobongisa na mbala moko en un clan d'œil terminé kasi lelo na kati na Afrique mobimba bamundere soko bango bamonine likambo yango oyo bani ndenge mosusu basangani bato balungu na mokili boye bato balungu na mokili boye likambo nini oyo malamu nde tobongisa boye kasi na biso ezali te kasi nini ezangi mpe tosalaki bauniversité tokendaki kozwa oyo ya bango mingi les 3/4 de ce que nous faisons toke kokopi yango na mabu esika na bango yango ane totundi na badiplôme ekasi pa tozala na raisonnement pa te tobongisa moyen ezali te eloko moko ezangi biso tozali kolukaka yango te bapapa bamama yango wana mpasi esi eye nazalaki kolanda mwa sene moko kuna na kati na ndako baninga totia molende tolakisi ete tozala bandimi tokongole mbisi ya kopola te tokongole mbisi oyo tokolia lelo soko totali na kati na bandako bato mosusu mawa mingi bazali kozanga eloko meme kolia ondiri tobandi kozwa kapele tokenda koyiba po oke koyiba pe oyibi malamu nde ezali mabe olingi osomba eloko mwa moke 500,000 bamosusu toyibi meme talo 500,000 wana ezalaka ndenge nini toyibi yango te kasi 500,000 olie toluka nzela nzambe tata nkolo ezali mosantu likambo nini biso bana oyo tosali oyo tili biso mokongo bongisela biso boye kasi moyen ezali te totelami kaka esika tozala kotelama na esika oyo ekoki na yango te ezali ya yo te na kaka libondele moko na tongo na radio tata wana tuti libondele bana liboso na oka libondele ndenge wana pamba te etuti na biso bato ya ndenge mosusu etuti mpenza na mpanzi tozalaka on dirait étouffé bamosusu ntango okeka boye akangi radio mpona nini adibondela wana ye aya kotuta lisusu awa ndenge nini wana bakokaka kondima te libonda ndenge wana kokobima na monoko na moto wana kasi lelo na oki yango atuti bamayekari batuti soko ndenge nini ayo ezalaki kookala baoyo balandaki radio baokaki libondeli yes azalaka ndenge mosusu mokolo mosusu nde toyibi ntina totia nyonso toekuki tolakisi ete tozali bana nzambe na biso akosi te mokumba epesamini yo na ngai oyo komema biso na esika elaka koloba na kosala ezalaka makambo mibale le 1er, le 8, le 15, le 22 tobongisa tokima soirée te tokenda soirée topesa tojwa nano oyo ya kitoko soko tolobi na kujungela te ojungela lisusu te ezali te okana kamataka efonda sala moto oyo mabe moto boye nalingaka ye te moto boye soka kufa lelo te
bongisa de boso balabala na yo ko kanzila te do bebe samuninga bongisa balabala na yo zali mu limite surtout oyo mwana bapa simbo kimbango biso tozali mpona kokabona te biso ezali te pati tokabola bato biso totambola ndenge nzambe alingi tomibongisa mukumba epesa mani yo na ngai njila isi efungwa ni mpana yo fungula mpana baninga chia bango barriere te kasiri sebo ina kumuna tata mwana pia ni musantu amen.